Shalom, peuple de Dieu. Nzamba Pamolo Sikano Solana Biso. Shalom, bonjour. Nazana Tonga Lelo Pona Memona Losambo. Naïna Ndakunayo, Naïna Porte Noko Beta Poto Sambela ce matin. Pour la grâce aux Nzamba Salibiso, tous a sélectionné parmi les vivants. Pendant que les autres basui occasion aux anapé maté mais biso tous libaku, tous anapé ma yango naïe panayo, to Sambela pendant quelques minutes on Nzamba pesa biso, to lobana Nzambe quelque chose. Na limite partager penser moko mukie na tongo lelo les en psaume 35 Bible obi les psaumes de David azoloba Éternel défends-moi contre mes adversaires. Dans ce na contexte en Bible obi bien David alobi Éternel défends-moi contre mes adversaires. David est roi, David est l'homme selon le cœur de Dieu. David est choix ya Nzambe. Mais dans le contexte où on a réfléchir trop par rapport à Yango. Alobi Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Et ça va propos, il y a roi David. Azobi Nzambe, défends-moi contre mes adversaires. Vous savez, dans le journal, le soudi Nzamba défendre yote. Vous en avez un problème sérieux pour au récit. Nzamba défendre yo liboso batomité mamabe. Nzamba défendre yo liboso ya bato balinga to sepel. D'abord qu'on réfléchir l'ikola David. David n'était pas n'importe qui. David a d'abord choix ya Nzambe. Et au-delà ya kozala choix ya Nzambe, azalaki roi. Au-delà ya kozala roi, azalaki na faveur ya Nzambe likolo na ye d'une manière remarquable. Na banotanga contexte moko na Bible, David a kota na temple. Akuta mapa ya ba sacrificateur alia pe mabe komela ete. Mais on remarque que Saoul a ke koluka prophète pour batumbambeka. Prophète azoumela ya décida mata tumbambeka. Tanga bandi ko tumba prophète aya kinya bio sali boindeni. Habite na mona ko zo traîner yango na mati na abi loko lo sali boenzamba bwakio. Abandi ko landa prophète pa kanye na sima elamba ya prophète katani tango katani bisio mondenge lamba nange katani nenge royauté ne sa ko panzana. Mais David oyo akoti na temple et pas ya ba sacrificateur basala ba musala na bango alia mapa na bango et sala non ce qui me fait du bien na katia contexte wana Bible lobi alia ye moko te azui na ba soda na ya pesa bango mais Nzambe abatela. Bien-aimé dans le Seigneur, imagine un peu l'homme selon la volonté de Dieu, mais azoloba awa, Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Lelo na vie tozana ba adversaire, oyo tozomona na oyo tomona rati. Oyo tozo simba na oyo tokoki ko simba te. Oyebi adversaire ya malamu kutu na vie za ozomona. Pour ce qu'on yebi neno go se protéger pourquoi y a na piège na yete. Mais adversaire il y a danger et ça adversaire oyozomona te. Awa David azoloba Éternel défends-moi contre mes adversaires. Combien de personnes ba mi sali ba adversaire lolo? Combien de personnes ba mi sali banguna na yo na likambo sala bango yebanite. Ozana nyongo na yete. Wana problème na yete. Wana likambo mabe osali yete mais yemo kami komisa adversaire na yo uniquement alingi ta mono ne sengo. Bien aimé, ce qui m'étonne na Congo, batu balinga komona batu na bolamuté. J'aime mon pays, mais il y a une chose qui me préoccupe. Et ça na batu o vina e mobimba, alingi ta mona yo sepela, yo zana kimia, yo zana sengo, ya ye muté mezo sepela. Amisali adversaire na yo. Aza même prêt que no bisa mobali wana linga ya kobala yo, que yo za mwasi ba kobala te. Aza prêt a bisa mwasi alinga ya na vino po amelo lipamboli, que mobali wana lingo bala aza sérieuté. Aza même prêt que na musala loba oyo yo yebite pour balongolo na musala. Aza prêt à kende partout pour bebisa ta réputation na yo. Yango Nzamba défendre ce matin. Il y a des gens comme ça. Oh, aza prêt à limiter yo mona bolam. À limiter yo sepela. À limiter yo kende liboso. O sali le côté. O za na nyongo na yete. O za na problème na yete. Mais mutema ne linga côté. Yango bato bongo Nzamba défendre liboso na bango. Nzamba justifier yo pour bayeba que yo za ko appartenir pas à batute, mon za ko appartenir pas na Nzamba. Ce qu'on le bien amen Nzamba défendre liboso na bango. Ce qu'on le bien amen Nzamba défendre liboso batomité mamabe. Il y a des gens comme ça ba sepela na batute pour ne l'autre.
Autour d'un pasteur, on est bien aimé. Et ça, on a sali le côté. On a nyongonité. Mais mouté mané sepela na yote. Alinga komono na kimiate. Na mona di maman moko ka pona omelette. Asala maki na tonga pesa nga kanda. Oh ya. Maki ezala combien? Mais ba décider ba boa kele mbasu. Ba décider ba belisa ya kota ndako. Na mituni asali bango ni. Azanga problème ni. Ndenge ozanga to musupuzo mituna na tongo. Nazobima me place nazo kendo teka mama wana za face alinganga te. Nazobima na okena musala meza na mwana mobali wana alinganga te. Tu te poses la question na sali nini? Na za nyongone te. Malinginga te pona nini? Bien aimé, ami sali adversaire na yo. Soki nzamba défendre yo te. Malobano ko défendre yo te. Yango Bible lobi garder silence moi l'Éternel, je combattrai pour vous. Tant que lobi garder silence et linkolobani. Kokendete omoni batu nyoso bazala soka za devant un problème na sala yo côté okokokanga te oyekoloba wana yo ndo ko se défendre muto aluka no makambo zonga koloba ne lokote baluka kende pa na nkolo loba nkolo nazana nyongo na ete na problème na ete liboso makambo azolukelanga kaka yo ndo ko défendre nga liboso bato mitema mabe ezana batu ba misala mitema mabe un frère balinga ko te papa na batu balinga ko te ngai na botami excusez ngabolimbisa nga quand même moké. Ngai papa nanga kufi nzamba persona bien aimé vous savez to banda to kina moi procherie na kati ya lupango na biso alors ngulu aliaka ngulu te tellement que to banda bokola bangulu et salamake bande kona ye ba okendo somba ngulu amobesu libanda balesa bango bakufa po procherie kende musika te bangulu balela te ce baleli eza problème pona nini balingi te bamona ndeko na bango émerger ba membre je parle dans le blabat musuto no blabat membre famille eza na bato na vie o botami na bango famille o me balinga kote o te ba pasteur ba to panzaka te to zana te pona kopando to na posa ko ina famille no te ko sala bango mabete ko sala bango ba diversaire na côté ya na bato mususu bana famille na bango akitoko ba vivre na bango bien ba kimia mais na ba famille mususu kanga ndengo bandiko mata abandiko luka namba nzambe na ngai oyebi eza na bato na vie ata membre famille no me azo sepela te kande boza na kimia na mwasi no azo luka likambo akota poka mwasi no na yo bobeba po ya sepela moi c'est ma bé oza mwasi malamu ya bango bien bosolo la bien mais ye alokola kaka yo balande ko na bango yo no liaka mbongo yo ndemo doza muto sepela a sepela ka te ko mono na kimia nazo prier muto nyoso misala adversaire na yo na kombo na Yesu nzamba ko isaye nazo lobi na kombo na Yesu nzamba ko isaye na bandeli au nom de Jésus nzamba ko isaye. Il y a des gens comme ça oyo mutema nelinga kote au salaire ma bête, aux en agnon na été, aux en problème na été, na tomba ndongo la muki azo tcholo ba piège partout, que nengo bima na tomba lelo o sepelate. Ah ya zanzambete. Na bandeli koloba ya zanzambete. D'ailleurs yo kela ma po dominer, oko dominer. Na bandeli oko dominer. Bisika no soko diate o pesa melayo. David a lobby éternel défends-moi contre mes adversaires. Bato na salisa ki lobby so tangi version na se salanga passé alobi tango bango bazaki na pasi nga na lata ki saki pona bango mais le même bateau la lata la saki ndi bango ba décider ba koma bango na ngai oh mutu nyonso ya telemi akoma munguna na yo oh yo posa acte malamu ata moko epa na ye tika nzamba défendre yo nzamba katela bino likambo wana au nom de Jésus nzamba katela yo na ye likambo wana au nom de Jésus parce que tango ya zala ki na problème yo zange ki kimia o sambela ki pona ye o lela ki pona ye mais sikoyo ya misali munguna na yo po yo sepelate tika nzambe a défendre yo liboso na ye oyebi tango nzamba défendaka mutu alléluia tango nzamba défendaka mutu makambo tambolaka lisu ndenge ezali liboso te nazo prier nzamba défendre yo na bandeli nzamba défendre yo nzamba défendre yo place bakangi mbongo na bato mitema mabe baliko aya bro sata managesha na lobi nzamba défendre liboso bato bakangi biloko na yo ekende liboso te bamoneka ndo bando mata namoni ndeko moko sombi mituka mibale bamitu babise bando sala mbongo zo ya chaque fin de semaine ba ko kotaka mbongo na fin semaine ba ko kotaka mbongo na fin semaine bandeko babando ya moi sinote boyete ba oya na ba dossier belé mituka nyoso mibale kufa te seni ekufi e family kola mabanga ndeko asuki wana tabimiti na ndako bandeko lala abimi na ndako ake fande pande ko na ya bandeko souffrir
les mêmes personnes abandé ko aider ba pesi mu Congo ba misali ba adversaire na ye tango ba ndiko sambela ko lukanza menza mazo so te lekino ya mwasi nde mutakende ko sala makambo zo mona po yo mona bo leki yango mwasi za leki oyo ayaka na ba dossier 50 basunga kaye nda misali adversaire nde ozala nozo talobi te nga na za problème na mutu te mais ezana bato muso atoza na problème te mais ya linga kote alinga kote po defate alinga kote po azana nyongo alinga kote po motema ne linga kote yango nzamba défendre liboso bato ndenge wana oyo kanzaka za ndeko mena motema na yina kayo oyo kanzaki oza muninga na nga mena motema na zela te yo mona bolango nzamba défendre liboso bato ndenge wana parce que mutu lokola Saoul akoluka David na mabete mutu alongoli soni ya mboka na bino aza héros aza mutu ko acclamer bazo humilier mboka ya telema défendre mboka mutu ndenge wana ndenge lingo combattre boma jamais aza muto oyo acclamer aza muto bo célébrer aza muto bo vénérer bo ebise makambo bo pesa ye ba honneur ne sika ko pesa honneur abandi ko tambola ko luka ko boma David oyo alongisa ki bango liboso ya Goliath tala mutema ya muto tala comment muto aza capable ya osala makambo mabe héros na bino muto abeteli bino muto abandi ko tungisa mboka mais bino bo décider bo komisa adversaire na bino nzamba défendre ce matin nzamba défendre ozobi mokeno te nzamba défendre yana mutu musu na buta alala kita luki nganga po yosila po yokwea mais nzamba défendre alalité abi lelo to keno teka na chelo ko wana tango ekanga ye nzamba défendre tika nzamba salamo parce que zanza au nom de Jésus to sambela banolo bananzambe merci pour na tongo lelo banolo bananzambe merci pour na grâce pe faveur à salut tombola komba nzambe banda ko élever pe ko tombola trône na ye pour na tongo lelo prie au nom du Seigneur alléluia Seigneur Dieu de gloire na pe merci na élevé pe na tomboli to na grâce na yo pour na grâce pe faveur no salibiso o bateli biso na tongo lelo o bombi biso na se ya faveur pe ya grâce na yo o pesi biso mokolo ya sika o ebele ba monité kombo na yo tombama kombo na yo ezale lever kombo na yo netolama tu es le seul et l'unique Dieu moko ta côté le malo bazalo kola yo baya lokola yo mabele mela bango moto mabele boya komela nde yo papa na ngai o tambola likolo ma o bikisa babeli minganga balembana o sala makambo lekela maele ya batu kombo na yo tombama kombo na yo ezale lever kombo na yo netolama Seigneur na pesi merci pour na tongo ya sika nazondima ke faveur nous a permanent nazondima ke grâce nous a permanent nazondima ke bolamu nous a permanent nazondima ko na capacité ko sala au-delà ya ba penser na biso nazondima ko na capacité ko bikisa baladi minganga balemana nazondima ko na makoki ya ko sala au-delà ya o biso tozomona pe tozokanisa kolo kombo na yo kumisama kolo kombo na yo netolama kolo kombo na yo pambolama kolo kombo na yo ezale lever ce matin na tombo lui opposant nzambe na tombo lui opposant mala kombo na yo kumisama au nom de Jésus na élever ton grâce na yo rebrazande lebroka shakala baba yawe kombo na yo kumisama na mabota bana batu na ba santé na vie ya moko na moko na tomboli po na tongo lelo netolama parce que za mala netolama parce que za bolingo netolama parce que za makasi ya balemba kombo na yo tombama kombo na yo ezale lever kombo na yo netolama mpaka ya bileko mapapu na mbongo l'étoile brillant du matin que ton nom soit béni que ton nom soit élevé père na tomboli kombo na yo parce que za nzambo kotika lanza dans le nom puissant et glorieux de Jésus alléluia bien-aimé na lingi to implorer grâce à nzambe na tongo lelo bien-aimé ngolu ya nzambe tambola no na mukolo lelo bien-aimé o tambola na se ya grâce pe à faveur ya nzambe na journal lelo to bande prier au nom de Jésus alléluia ya we nzambe na bomo na kombo na Yesu na bandi ko senga ngolu na yo na bomo ya papa ya mama zolanda ngai alamuki na tongo lelo na ba question belé ba adversaire partout azo belo kwa ko sala te na zo sambela ko senga ngolu na yo e tambola ne na mukolo lelo tika ngolu ne tambola na ye na kombo na Yesu papa na kombo na Yesu grâce na yo tambola na bana batu grâce na yo tambola na ndeko na nga mwasi ya mobali azolanda ngai grâce na yo tambola na yaya na ngai na leki na ngai na mama na papa na ndeko na nga mwasi ya mobali oyo azoluka yo mpo na libala na ye mpo na ndako na ye mpo na bana na ye mpo na misala na ye mpo na koteka na ye mpo na nyonso azokanisa osala nazosambela kosenga ngolu na yo na vi ya bandeko basi mibali oyo bazolanda biso de partout grâce na yo akompagne bango na tongo lelo azobima okende mosala ngolu na yo tambola na ye azobima kende kosala eloko moko grâce na yo tambola na ye bonzambe na yo pe faveur na yo ezali kola bomoi na ye Seigneur grâce na yo elokaliser ba mama elokaliser ba papa elokaliser ba ndeko basi mibali o bazobima na tongo lelo o bazokende teka o bazokende misala ngolu na yo nzambe ezali kola moko na moko tika grâce na yo ezala matérialiser tika grâce na yo elokaliser vie ya mwana mwasi mobali na tongo ya lelo na kombo
kombo na Yesu, au nom puissant de Jésus, na sengi ngolu na yo, na domaine nyo surtout ya vie ya bana na yo, o bazolandanga de partout, tika ngolu na yo simba bango, tika grâce na yo tambola na bango, batambola na se ya faveur, batambola na se ya grâce, batambola na se ya faveur, batambola na se ya grâce, batambola na se ya faveur, soki mikolo nyonso babimaka, na be émotion na ba sentiment na bango, mais na tonga lelo babimi bongote, ba sengi ngolu na yo tambola na bango, ngolu na yo localiser ba pa na bango, na bisiko elongo bani pona bango ba trouver lipamboli, na mukola lelo, ne kwa zo bimana dossier, azo kende ko déposer ngo quelque part, na zo prier ngolu na yo, etambola likolo na ye, ngolu na yo etambola likolo na ye, ngolu na yo etambola likolo na ye, na zo sambela pona papa oyo, makamuna yo se beba, azo iba place à go banana place à go soukate, tika grâce na yo localiser ye. Enfin que la journée lelo, azala témoin ya miracle, azala témoin ya faveur, azala témoin ya grâce, azala témoin ya bola manzam. C'est là au nom puissant de Jésus, c'est là au nom puissant de Jésus, c'est là au nom puissant de Jésus. Tika grâce na yo et accompagner ba maman, et accompagner ba papa, et accompagner ba ndeko ba simibal na tongo ya lelo, na mukolo ya lelo, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Grâce na yo et tambola na bana batu, grâce na yo et tambola na maman oyo, libala ne komi pena kokufa, ngolu na yo localisé afin que nous soyons en ordre. Ngolu na yo tambola nande ko mwasi mobali oyo a komi na pasi na mutema ne azo be sika ko tshalo kolote ngolu na yo localisé afin que nous soyons kosana mukola lelo et simbo nom de Jésus na kombo na Yesu. Bien-aimé, lelo na tongo na linga to sala prière autorité to lo bana nzambe mutu nyonso misali adversaire na yo akoya yo bikabola na mukola lelo akoya yo sepela na linga to sala prière avec détermination o lo bana nzambe adversaire nyonso na yebi na on a yebité atelemi contre vie na ngai atelemi contre libala na ngai atelemi contre santé na ngai atelemi contre bana na ngai atelemi contre ndeko na ngai atelemi contre famille na ngai lo bana nzamba kuya nzamba longisa yo liboso ba diverser to ndo sambe nom de Jésus na kombo le somasia Père au nom puissant de Jésus que le arama shata na mabrosa kaya baba papa na kombo na Yesu mutu nyonso misali adversaire na ngai auta na famille auta na nzela auta na musala auta place na zoteka que mes adversaires tombe au nom de Jésus. Banguna na ngaba koya na kombo na Yesu. Oya telemi na tongo lelo pona ko lukanga na mone sengote na telemeli misala na ye na renverser yango na kwesi yango na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu que les adversaires tombent au nom de Jésus. Père éternel, oya telema pour biso na famille to sepelate, biso na famille to balade, biso na famille to mona bola muté, biso na famille to salate, biso na famille to tourna ke sika moko to mona bola muté. Et nous sommes tous les qui ne liboso te et quoi au nom de Jésus. Mutu nous sommes mis à l'adversaire, ya bana na ngai. Mutu nous sommes mis à l'adversaire, ya musala na ngai. Mutu nous sommes mis à l'adversaire pour na vie na ngai. Akwea milimo nyonso ya mbindo e bebisama na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Père éternel, na zo prie au nom de Jésus. Na kei ko telemela, maloba na bangwa mabe, ba projet na bangwa mabe, misala na bangwa mabe, e bebisama na kombo na Yesu, e bebisama na kombo na Yesu, e bebisama na kombo na Yesu, e bebisama na kombo na Yesu. E uta na mboka, e uta na baninga, e uta na musala, e uta na batabité mabe, ba projet ba adversaire na ngai, na renverser yango au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, et à la renverser, et à la paralyser, et à la briser, et à la neutraliser au nom puissant de Jésus. Père éternel, oya kanga musala mama oya kweya, oya kanga musala papa oya kweya, oya teleme l'avenir ya bana oya kweya, oya misala adversaire pour na ndaku na nga kweya, oya misala adversaire pour na koteka na nga kweya, oya misala adversaire pour na bana na nga na kweya ici na kombo na Yesu, na kweya ici au nom de Jésus, que mes adversaires tombent au nom de Jésus, na kombo na Yesu, nzambe telema na ndaku na nga, nzambe telema na musala na nga, ma commune zoloba, quand Dieu se lève, nos adversaires se dispersent au nom de Jésus. Seigneur, lève ta main puissante na katia ndaku na nga, na misala na nga, na bana na nga, na koteka na nga, na ba faire na nga, na nyoso na zoka no sala, nzambe telema na tongwa lelo, ba balinga na mona bola mute bakweya, nzambe telema na tongwa lelo, na bima na miracle na nga, nzambe telema na tongwa lelo, nyoso na kosala simba, nzambe telema na tongwa lelo, maloba na banga mabekweya, nzambe telema na tongwa lelo, o nyoso tu ba bongisa ki na butu bebisama, nzambe telema na tongwa lelo, maloba nyoso mabe balobaki, elonga musika na ngai, elonga musika bana na ngai, elonga musika musala na ngai, elonga musika mobali na ngai, elonga musika mwasi na ngai, na kombo na Yesu Kristo, na zo prier, maloba na banga mabe, ezala brise,
et à la neutraliser, et à la renverser au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Nzambe telema, Nzambe telema, telema na vie à maman oh, telema na vie à papa oh, telema na vie à ndeko azolanda ngai, bakanga mbongo na ye quelque part, azoko récupérer ngote, bakange sengo na ye, misala na ye beba, babenga na ye na musala sans cause, ayebi likambo salité, mais babenga na ye, Nzambe telemo katalikambo, telemo bundela mwana mobali oh, telemo bundela mwana mwasi oh, libala nezo ke na kokufa, ndakune bandiko beba, Nzambe telema, papa telema, likambo moko bebisi mutema na ye, azoko betela ngo batu lisolo te, mais mutema neza témoin, Nzambe telema, kotalika moyo, c'est là au nom puissant de Jésus, c'est là au nom puissant de Jésus, c'est là au nom puissant de Jésus, na kombo na Jésus Christ, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, alléluia bien-aimé. Yoka, na lingi tolo bananzambe merci, pour ton eza ko pambola, na lingi déclarer, olo ba maloba nyo somabe baloba ki pona yo, ezala musika, to prie au nom de Jésus. Au nom de Jésus, malobagnon somabe balobaki pour la famille o ezola nanga. Malobagnon somabe balobaki pour la mwana mwasi mwana mbali ezola nanga. Na longoli yango na kombo na Yesu. So balobaki ko simba te na lobi kende kendo simba. So balobaki ko bonga te na lobi ko bongo nom de Jésus. So balobaki ko tambola te na lobi ko tambola na kombo na Yesu. So balobaki ko mona bolamu te na lobi ko mona bolamu na kombo na Yesu. Ba adversaire no bakoya. Bible lobi 1000 bakoya na gauche, 10 000 bakoya na droite mais yo ko simba mate. Oya kanya simba yo nzamba simba ye. Oya kanya bebi so nzamba bebi sa ba projet na ye. Oya kanya makamune simba te. Zamba koutane na kombo na Yesu, na déclaré victoire, na déclaré succès, na déclaré grâce, na déclaré faveur, likola vie na yo, na journée à l'élo. C'est là au nom puissant de Jésus-Christ que j'ai assez prié. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Dis, loba nanzambe merci pour na tongo mala, apesa gibisoto sambela. Pesa merci pour la journée qui toka pesio. Pesa merci pour na mukolo, ya malam o ya pesio, banda otombola comme on est plus au nom du Seigneur. Seigneur na pesio merci parce que yo kibiso. Parce que yo kibiso, merci parce que ton wale les a béni. Merci pour nous accompagner biso na journal lelo. To tambola biso moté mais to tambola na yo. Ngolu na yo pe bola na yo. Et ça la partage na biso de maintenant et à jamais. Au nom puissant et glorieux de Jésus, ne to sambeli to lobi. Amen. Acclamez le Seigneur là Dieu. Mettez l'ensemble na makasi. Merci beaucoup. Nzamba pambola yo yo mutolandi biso de partout. Où tu go sambela ensemble na pasteur Trésor Kazadi. Nazali moko ya ba pasteur na communauté des églises selon le cœur de Dieu. Ils allaient dirigés par l'apôtre Maf Mantoui Dissouni qui est notre père spirituel. Nalobi nazali moko ya ba pasteur na communauté des églises selon le cœur de Dieu. Ils allaient dirigés par l'apôtre Maf Mantoui Dissouni. Ils allaient tata nabiso ya molimo. Église nabiso ils allaient sur avenue Gemena 37 croisement Gambela Éthiopie, Gemeneza Nolo ya Rond-Point Force, deuxième avenue après Rond-Point Force na bato bazouta ngambo ya Bumbu Ngiringiri, deuxième avenue après Force na bato bazouta Kota Victoire Bazoya eza avant dernière avenue pour comme force avant dernière avenue pour comme force Gemena croisement Gambela Éthiopie et to sambelaka mercredi vendredi ainsi que le dimanche. Mercredi, vendredi, tout semble de 16h à 19h. Dimanche, tout semble de 7h à 9h. So, il y a des gens qui étaient à l'église, soit dans le numéro Oyo, ils ont affiché, na C, na PSU, en opel soupoussi, bango malamu, 081 96 777 13. La bandeli 081 96 7 13 à la fin. On a au pasteur Trésor Kazadi. Que le Dieu de mon Père, les dieux de grâce, les dieux d'alliance te bénissent au nom de Jésus. Bonne journée à tous. Merci.